Bonsoir, bonsoir à tous les abonnés à Kokotamba TV, les boss. Ma PCB Nyonso, bonsoir, bonjour, partout où vous allez, Nabangonga Oyo, Basolanda Kokotamba TV. Donc, tu es ici sur pesa moi position à polémique où il y a les grands formateurs. Na Vena biso mopao Kofi Olomide. Les problèmes sont compliqués. Biso tout oyo toujours me comprendre mais ngalo na comprendre ngo. Via za suna mtosa ane polémique ti. Pour ba massa na tout ba vider na bango. Ba massa na tout ba insulter. Donc yangano mo toujours senga vie. Meka ko salisa jubilé malgré na musique jubilé elle a raté mais meka ko koma na yo grand producteur. Grand producteur et ça la bien. Parce que na minute oyo faut beaucoup comprendre vie que moto kopota na eli susu azate. Ve beaucoup azasuti. King Kester azasuti. Vie defao bango ba utokende. Vie bozikutu asa evita ekala bandazo ka eskola mienne. Via répondre à été. Abete système à les répondre imbécile par le silence. Tina moya lelo. Donc ceux qui ba faire ils ont continué toujours parce que via za susu na moto yako sala na ye polémique était batu na ye tout bave nyosh asa éviter ekala alingana insulti sera aux corrompre point. Vela écoute yo yebi binomo boyebi donc vela écoute makamwana qui parle a été donc le logo sko to nyata pena c'était za makasi mokolo la moka o récupérer marché na yo pour marché wana ya marché na yo ya marché quadrata ezali marché na yo biso to yebeli yango OK Jazz Afriza viva la musique Victor Eleison soko to bobi bolanda pena bien quadra penza azaki na epena na mutu te oya kobeta ba polémique ndeti orchestre zeneka ko diembela na matata neka ndinga za na ngotile love na biso ko mutu ne pena oya yaki ba ko beta ne au gauche droite ezaki pena wazekwa pena nde mutu fallait pena ba pota na quadra surtout tant que wazekwa beta kalbomo ya et après wana ezaki show et après ezalaki show mutu ne pena ba ko beta kana ye eza penza wazekwa pour kende dede. Alors pona moya lelo izo senga V quadra bimana ba faire kende ko ma producteur jibe récupérer ma solo na yo ndenge zalaka wenge el gauche soki na wenge gauche donc ngiama na jibe biso to ebeli yango bongo mais bozo mona te que V pena na ba courage bani tout ça zo place ba to ya jibe V na moya lelo azani suna mtosani polémique ta pour nga pena na vanda boy na discutaka maison mais na quartier la teso simba na ngote biso to beka que non côté oyo Alain Pela to côté oyo Ferré to to yebi ke isako kende bongo ba wa ko beta mukulu yo yebi so ba père wana ezo simba te na masula ba polémique changer système kotika la gane loko kotika la na ona motu te ke ba pipi yo ba kimaka non récupérer sous ba petit mususu pour eloko wana ezonga. Et ça place à ta JB. Et ça place à ta BCBG. Bill Clinton est ta, Jean Missini ta. Côté Moussou wana ta, c'est le ta. Pour n'habiter deuxième matériel, il y a JBT sur Zayinan. Où sont mon? Bah, au bêta Zénith. Où est la pas bien au bêta Zénith? Oh, mais tu te bis au tébé, ça va des bongo. Mais au quadra, au moins, je place à battre qui JBO, il y a JB Piana, il y a BCBG. Donc, il vient,
bato tu oza koputana bango na miniti oyo baza suti lokola nzambe azobatela yo azopesa makasi sekana na posa na yo vie producteur bamusicien mike baza na ebele baoluka ndeni bakobima oza mpe na lare bilivi sali nango masolo ya production okomaka kitoko banzembo ya vrai nga na apeti na yo vi komisango mpenza entreprise penaki etaki efe producteur ozomona na une année to na 2 ans ou 3 ans après ata mwa concert moko système ka ya Michael Jackson poso biso bapeti no topesi yo conseil te vi moto ya opesi yo conseil aza te tika place ya bato ya jibe mpiana na wera mosaka beti Sankara beti malgré Sankara on peut souper balongoli kande na lobeta mso ezaka système agricole pour basala systématique nde ezala kaka yango wana po ba bato ba système belé maison mère wana ozomona mosaka to Sankara to biso te bisa ko kende bongo na ebiti so na lobi mabe Hervesia papa tamba pio bambote ebele Paul Kiasumbwa moninga ya dikoko ya oyo yango wana émission ekomela olanda ngo yebisa vie ke no via koma producteur atika polémique ya jibe na ya wera beaucoup eyaki na Kester ye ve lokwa soki alingi ou bien a continuer waze kwa zasu na mondamba ba musicien moko boya kende kozwa bango ndenga misana kozwa bango po moto epela po waze kwa tomboka donc mutalali sisu waze kwa makasi za vie kofi eza mutalali si vie pour waze kwa na musique eza kofi mutakolandeza waze kwa eza lokola fali mutalali si afalali si faire moi makasi eza fali parce que ça a été biso tebi kaka fali faire bon na minute nde to mona masule zo kende héritier faut ba potana na fabro déplique landa robi mundibo et kende bongo bo mona musique ça nini ekozonga comme ça to yeba nini to négocier na ba combattant awa que non masulu botika bango siko bo ba kolo wana boza ko kanela basi balongwe ba jeune comme tu ba bandi ba pesa chance na ba jeune to solo ngo bongo donc programme ngo ebimi jibe na wera ba tête fali wera bolandani héritier fabro bozo potana déplique potana na Robin Mundibu le reste bo démerder so batangi binuta pas Kokotamba TV le boss mboka papa social pichu photo na kata Rouen ya oyo yango wana vena azolobelela uzomona bapiso bambute ebele pa ya Kokotamba TV pichu photo donc liste ebimi po musique ezonga vie quadra marche en arrière producteur ya makasi eleke toki na koluka ba David Monso na ba Côte d'Ivoire wana toza na bata balar na bamboka wana bon wera na jibe botikali pe na ba boto na nzambiti botikali na ba 2 ans 3 ans ya ba 4 ans moko boye ou bien ezebele marche en arrière ba producteur mokulu oza na lokoto foko ma producteur oluki mutu moko simbisi BCBG ozozula ngoka contrôle na musika ngiama tuyebi yo kota mbongo mwa makambo ya mwa mobolo mais to sola na ma Sylvie Mampata okoma producteur po yo kaka ma Sylvie à part ma Sylvie yo kaka batuti to sola na Mampata alors après botiki ba tête oui fali fere match bikwata héritier Fabrigas match bikwata bozoka bakumbu ezobima déplique pour rumba ne ya makasi
na Robi Mundibu Robi Mundibu pe urumba pe zate ote na nani yeli kaka batindika zongisa na biso na ba costume kuna to Robi la blonde parce que des prix qui na ote na nani les des prix pour des prix qui très fort mais ce que ote na nani pour exemple ma DD ambassade na Okapi prémisse na skol tam si vous comprenez vient na BTCT marche en arrière producteur ou bien ce que lingo continuer attaquer wazekwa pour wazekwa lamuka Zak le na peso ba mote belé place au zara yebi yo mukonza idéologie ba masolo lelo ba tutu bazolanda na sima yo yebi moto ngo ekenda bongo donc solo la na quadra azongisa wazekwa na ligne ba puta na ndingo wana musique kozonga ou bien quadra producteur moi to ko David Monso ezate grand producteur na kati Kinshasa Kofi Olomide le grand mopao songe ambeli Kokotamba TV Mama Priska Mama Likelemba Kokotamba TV apiso ba mbote belé place ozali mokonza mbongo bientôt bozozwa boutique Mama Priska Mama Likelemba ya yo yango wana Glory Tamba Gusta Tamba Junior Tamba papa pesibino bambote wana makila ya Tamba wana donc histoire eza bongo Dédé Okapi cigarette Okapi ambassade prémisse skol Fanta Coca ba okende bongo tina musique ezalaki Franco Taboulé to pusani wemba ye Kinkester quadra to comprendre ko za ko tepa mais ba ko tindelo wazekwa mais okimi wazeko ke o dévier wazekwa pota wazekwa beti et après et compliqué ma solo okimi ma on a mateto ke bimisa ba trouble kuna to yebi ba série wana alors to zongisi liste to sali liste quand des prix qui ont été mis ni pena na Kinshasa susu na ebiti soki Ibrator na niveau na ye des prix ko beta na Mignon Abraham pembe na pembe petit na ngai Mignon Abraham leki na ngai bambote no ngwana des prix qui kangama na Mignon pembe na pembe usa bien pour ba Fuji ba demerder na bananu na mwana mutabandundu yo kombo kimi autaka pe pa wera boy biso te bekinda bongo faut combat ezonga bana ya maison mère na bana ya BCBG opesi ba bimi Mignon Abraham bagarre na déplique ozomona combat ndenge ezali mais quartier latin na ninga mabete wana eza orchestre na nga mouvement na nga pina ya 100% ana longoli ndambu te bozana bato babunda na bango te po fiaza laki na mutu te ou bien bokinde koluka ba musicien wazekwa ba musicien wazekwa parce que abimelaki na nzela wana mais soto bitoke na logique ba musicien quartier latin vraiment bozana bato bitumba te viazo tiamno na mrui binda basi Kokotamba Gibson Butukondolo yoebi ya bino ya mwana bino ba batunanga donc bozana bato ba bagarti lelo to na idéologie ezonga ndenge zalaki mutu kanga mutu na yo attaquant ozana défenseur na yo donc BCBG maison mère bana ya BCBG na bana ya maison mère bagarre to yebi polémique on ekenda bongo botikala kutu koyokana te so bolingi kende bien bana ya quartier latin bozande na bato bitumba to bia boluki wazekwa parce que na musique batielaka Kofi wazekwa ya lingi wazekwa te akangami kaka na wera atika le grand formateur avanda calme jibe la musa bana po kombane zonga po kende bien via mona pena que non serine se vide botika na mnoko swana botika ko compliqué Mama Deborah na kata reine wana mama zo batele la biso bana na makila ma Yesu
kokotamba pesi yo mbote moninga ya yo ebit mama Deborah Debo Formosa na kati ya Rennes mwasi ya pembe mwasi ya mbongo ya yo yango wana émission lelo toye tozozongisa makambo tu na ligne ozomona tozozongisa makambo tu na ligne eza lokola Marie Paul tanga kendaki kosala El Paris akina na moto obunda na ete azodiembelaka me to comprendre système mais ndenge ya liste ezaleli moto na oyo ya JB Wera JB quartier latin bozwi mwa chance ya moto azobundisa mwana ya wenge ezali Fally Ipupa ekenda ya bongo alors tous les bana ya quartier latin ereke bo komplikaka masolo bozala na nsima ya le king na bino Fally Ipupa bo apuyaka ye et puis bo apuyaka ye po amenasaka feregola Fally beta marche en arrière moi moke toyebi kiso beteli biso musique ya business ese koki toyebi pe ke kozalo mwa pasi po zonga na mwa rumba bawari bosilika te tozobongisa ne musique ya Congo po awa pe bakombata biso to ebande tokozongisa bino donc Fally po combat ekende bien beta marche en arrière so beti musique ya business bien si to comprendre baba yu na ba blog na ba français so tu ko sala ici leki simbi bien zonga siko na rumba otie Ferate yote biso tozokima bambongo kende kolukaka bino poto yo karabino chemin kozonga bien donc alors tous les bana maison mère boza muté mabe na ferité bo pousser ferré pour ba potana na moninga kuna liboso bana quartier latin ezana ngote ke soki bo sa polémique le lota msusu na quartier latin na maison mère donc bo sala na wirate bo sala na bana o bana sima ya wera po Fally coïncider abimi babeta na affaire donc bino tout bozande sima ya Fally donc nasi ezokende bien nasi ezokoma bino tout ezokende bien donc vena biso quadra marche en arrière producteur usunga ba petwana ba yo veto wana posa fitting na sala sustain na koma production na produire yo banini tout ça na zuba pourcentage nanga osali bo ve ezape po na yo bien au permis nzoto ozwa temps parce que énergie ebimi yo trop na vivre au travailler trop félicitations travailler mingi ngana petit no linga otona ipsi na ba ve paiement na ndimite so permis 2 ans 3 ans 4 ans ve faut ekita non je crois pas place tout le monde a baissé côté biso mo pena ba balatino to yi pour biso to bomba feste biso pena balatino to ya mais ve respire-toi paiement zoatana yo oeba o sala lobby tant que producteur et ça la bien mais guerre ya maison mère ve bima ezaka ya yote ezali ya BCBG tango zoka pena bazolo bapena ke makaku opakoli otie te okanisi okoma soki ndenge nini obeti kote kuna petit frère solola bien ozosola bien te ngia mabwaki petit lamuka ozolala donc oyeki ndenge ezaka okende totikala koyoka kuna te kono quartier la te lamuka ozolala non tozoyoka kaka petit ozosola bien te na kata zamba kote kuna omona babwaki soki ndenge nini wana donc vetika mbrouille tika bitumba ya ba jeune wana continue ndenge ezalaka donc na sina otokabula DDD merci susu na babone na nga o balanda kokotamba TV na malembe place bozali tozana pona bino ezali kamba ofinga te surtout na senga ezali kambo ya ofinga te toyebi na mitu na biso ke YouTube ezali église te mais mutu na mutu azoluka ndeni na ozwa mwa nzombo na ye poatia na nzungu donc voilà na pesi mbote na batu tout Kadisho Kadima les grands géants de Tchatcho yayo yango wana mobali ya mbiji ya mbinga kokutamba pesi yo bambote Beken yayo yango wana
les roga, les missiles. Bon séjour na kati à Paris. Bokoko toujours, Koko Tamba Peso Bambote, le boss. Osiris Akobo, le meilleur. Koko Tamba Peso Bambote Ebele. Yo ebit. Ndi to solo là. Ezali kamba Dédé, même na Braza to beta CT. Ezali kamba Dédé. Kolinga to kota bitumba batu po batiaka yo ka non. Luka adversaire na yo bo bagarre na eti na suka. Donc vieux idéologie producteur à suivre.